Amen. Amen. Allez, bébé, à bord, on va casser. tolingi toyoka mwa ya circonstance après mwa ya circonstance toza na basali na biso baoka bawatrice bazali mibale e na ntango tobengi ser na biso Priska aya mpona mwa ya circonstance vanda bien oyoka malamu ekateli na emeleli na etindikeli amen. Chers serviteurs et servantes de Dieu, chères femmes et jeunes sœurs, distingués invités, shalom. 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 Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu, notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. C'est pour nous, femmes et jeunes sœurs de l'Assemblée Jésus-Seigneur, un véritable honneur de vous retrouver si nombreux ici présents dans cette activité spirituelle consacrée à la femme et à la jeune sœur, afin de redonner à ces dernières leur rôle et place selon le plan de Dieu tel qu'il est décrit dans la Bible, dans le livre des Proverbes, chapitre 18, verset 22. Proverbes, chapitre 19, verset 14. Proverbes, chapitre 31, verset 10. Où les valeurs de la femme sont mises en évidence dans le sens de faire de ces dernières une femme intelligente. Moi si Amayele, une femme vertueuse qui a de la vertu, qui est intègre, juste, moi si Asembo, scrupuleuse, consciencieuse, louable, moi si Alokum, digne, responsable, exemplaire, moi si Andakisa, courageuse, gracieuse, retenue. Je vous demande de les applaudir très très fort. Chers ministres de Dieu, chers serviteurs et servantes de Dieu, chères femmes et jeunes sœurs, distingués invités, cette activité d'aujourd'hui s'inscrit aussi dans le cadre de la commémoration de la Journée internationale de la femme, célébrée tout le 8 mars de chaque année, dans le but de réfléchir sur les conditions des femmes dans le monde et de lutte contre les inégalités face aux hommes, d'appeler au changement et de célébrer les actes de courage et de détermination des femmes ordinaires qui jouent un rôle extraordinaire dans l'histoire de leur pays et de leur communauté. Mise en place depuis 1977 par l'ONU, Organisation des Nations Unies. La journée a toujours été placée sous un thème précis. Pour cette année 2019, les thèmes portent sur penser de manière égale, construire intelligemment, innover pour le changement. Cela veut dire que moi si asengeli amema makanisi ya sika pona kobongola makambo pe komima makambo liboso. Esengeli na ye atonga na maele pona lokumu ya mwasi. Kolata kaka te, basorti kaka te, kabelo kaka te, make-up kaka te. Kasi mwasi ya sika pona botombwami pe lokumu ya mwasi boye te. Église boye te. Basi boye te. C'est ainsi que nous, l'Église, dans le cadre de notre mission d'encadrer spirituellement et socialement des âmes, saisissant cette occasion, nous avons pensé interpeller et conscientiser la femme chrétienne sur les thèmes à la plage de Vachi, tiré des livres d'Esther. Car du temps, si vous enseignez un homme, vous enseignez à une personne. Et si vous enseignez à une femme, vous enseignez à toute la famille. Ajoutons de même la femme et la
ceinture qui tient les pantalons de l'homme. Amen. Et là où la diplomatie a échoué, il reste la femme. C'est de cette femme que nous voulons, une femme capable à toutes les héroïnes de Christ dans la Bible. Nous voulons aussi, pour l'occasion, remercier l'Église tout entière pour son implication. En particulier, notre maman Albertine Koumba, pour son attention accordée à l'Église. Pour son attention accordée à toutes nos activités. Au pasteur, berger de l'Église, l'homme de Dieu, Cédric Moubenechari. Ainsi qu'à toute son équipe pour des belles initiatives qui contribuent à l'avancement de l'œuvre de Dieu. À tous les frères et papas pour leur accompagnement. À toutes les mamans et jeunes sœurs pour leur motivation démontrée et approuvée. Enfin à vous tous et toutes qui êtes venus de partout pour nous honorer. Que le Seigneur, Dieu très haut, le Seigneur Jésus-Christ, vous accorde une grande moisson et de grandes bénédictions. Ndenge oyeli, ndenge okobimate. Loba 3 fois Amen. Amen, Amen, Amen. Chers ministres de Dieu, chers serviteurs et servantes de Dieu, chères mamans et jeunes sœurs, chers distingués invités, namoni ndeti na suki awa. Amen. Vive le Dieu très haut, le Seigneur Jésus-Christ. Vive l'Église corps du Christ. Vive l'Assemblée Jésus Seigneur. Vive les mamans et les jeunes sœurs. Vive la femme congolaise. Vive la journée internationale de la femme. J'ai dit et je vous remercie. Bon sens, je sens la malade. Amen. Donc, on est sur le temps, on a la likambo likambo likambo. Amen. Liboka to ela ki to ndo songola yango. Amen. Na lingina tele ni sa mwasi moko oyoka kaye. Oyoka kaye. Mais le 8 mars olingo yoka ye lisusu. Na senyo telema. Esika izwami yo. Telema temba mwasi wana. Alinga panza liboke. Otola ekatno esika. Et dans son palais tout s'écrit. Dans son palais tout s'écrit. Dans son palais tout s'écrit. Allez. Wana bendi mosali na nzambe azopusa na goya. Mama Melina pusani liboso. Toyoka liboso yango. Oya mebeli biso. Lisusu maboko makasi makasi makasi. Alléluia. Nalingo mi bete la maboko bota mamwasi. Beta lisusu maboko wana. Topesi Nzambe merci na owa saisi biso lisusu na tongwa lelo. Nzambe zwano lokumu nkembo masanjoli. Tozaba nani kolo na tongwa lelo telema. Nakati ne tumbole o Yesu Masia. Biso basio ya pamba sans valeur. Mais pas na yo tozui valeur na tongwa lelo. Que tolo ba na par na yo nkolo. Na oyo tie éternel poto communiquer na peuple na yo. Tika lokumu nkembo masanjo lie mate pa na yo. Na kombo no Yesu Masia. Amen mama. Amen. Ah, esengo nange eleki ya yo. Yange leki ya yo. Kona za mwasi pamba pamba te. Nzambe wana tovandi. Napesi merci
na mama Albertine Kumba oyo apesa biso ba mama na kati na ministère na ye espace ke biso ba mama to sangana na pesi pe merci na musai na biso papa Cédric na basali na Nzambe bazako na papa Mara na servante na ye mama Bernadette Tutembo na basante nyonso bazakati na biso na bino boye kati na esika oyo na pesi bino merci boye malamu. Alléluia. Nzamba azwa lokumu. Vraiment toza sima na tango. Nzambe wana azwa lokumu nkembo. Tozongisi ser na biso Priska. Asunga biso na litangi na tongo lelo. Mama amen. Amen. Mwasi moko azawa. Mwasi moko azawa. Nana zana lokasa oyo. Ngana lokasa na ngaba komi. Na thème ya lelo. La journée de la femme ya ba maman Jésus Seigneur. Nzamba poneli biso thème moko kitoko. Ba yesi biso à la place de Vachi. Alléluia. Mama mi betele maboko pona tempo. Mi betele maboko so beta mona se. À la place de Vachi, mama beta maboko. Que Dieu soit loué. Que Dieu soit glorifié. À la place de Vachi. Tolingi tolanda litangi. Soko za na Bible no mama fongola. Esther 1 tina 20. Esther 1, de 1 à 20. Esther chapitre 1, verset 1 à 20. Nous lisons au nom du Seigneur. C'était du temps d'Assuérus qui régnait depuis l'Inde jusqu'à l'Éthiopie sur 127 provinces. Et le roi Assuérus était alors assis sur son trône royal à Suisse, dans la capitale. La 3e année de son règne, il fit un festin à tous ses princes et à ses serviteurs. Le commandant de l'armée de Perse et de Médès, les grands et les chefs de province furent réunis à sa présence. Il montra la splendide des richesses de son royaume et l'éclatante magnificence de sa grandeur pendant nombre de jours, pendant 180 jours. Lorsque ce jour fut écoulé, le roi fit pour tout le peuple qui se trouvait à Suisse, la capitale, des plus grands jusqu'aux plus petits, un festin qui durant 7 jours, dans la cour du jardin de la maison royale. Des tentures blanches, vertes et bleues étaient attachées par des cordons, de pistis et de poupes à des anneaux, l'argent et à des colonnes de marbre, des lits d'or et de l'argent reposés sur un pavé de porphyre, de marbre, des nacres et des pierres noires. On servait à boire dans la vase d'or de différentes espèces. Il y avait abondance de vin royal grâce à la libéralité du roi. Mais on ne forçait personne à boire, car le roi avait ordonné à tous les gens de sa maison de se conformer à la volonté de chacun. La reine Vachi fit aussi un festin pour les femmes dans la maison royale d'Assuérus. Le 7e jour, comme le cœur du roi était réjoui par le vin, il ordonna à Méhoumet, Bigda, Akona, Bigda, Abda, Sétar et Karsas, le 7 unique qui servait devant le roi Assuérus, d'amener à sa présence la reine Vachi avec la couronne royale pour montrer sa beauté au peuple et aux grands, car elle était belle de fille. Mais la reine Vachi refusa de venir, car elle reçut par les eunuques l'ordre du roi. Et le roi fut très irrité, il fit enflammer de colère. Alors le roi s'adressa aux sages qui avaient la connaissance des temps, car ainsi se traitaient les affaires du roi, devant tous ceux qui connaissaient les lois et les droits.
Il avait auprès de lui Karshena, Sheta, Atmata, Tarsis, Mérès, Marsena, Memukam, 7 princes de Perse et de Médie, qui voyaient la face du roi et qui occupaient les premiers rangs dans le royaume. Quelle loi, dit-il, faut-il appliquer à la reine Vachi pour n'avoir point exécuté ce que le roi Assuérus lui a ordonné par les uniques? Mais Memukam répondit devant le roi et les princes: ce n'est pas seulement à l'égard du roi que la reine Vachi a mal agi, c'est aussi envers tous les princes et tout le peuple qui sont dans toutes les provinces du roi Assuérus. Car l'action de la reine parviendra à la connaissance de toutes les femmes et les portera à mépriser leur mari. Elles diront: le roi Assuérus avait ordonné qu'on amène à sa présence la reine Vachi, et elle n'y est pas allée. Et c'est tout, le princesse de Perse et de Médie, qui auront appris l'action de la reine, la porteront à tous les chefs du roi, et là, beaucoup de mépris et de colère. Si le roi le trouve bon, qu'on publie de sa part, qu'on inscrit parmi les lois de Perse et de Médès, avec défense de la transgresser, une ordonnance royale d'après laquelle Vachi ne paraîtra plus devant le roi Assuérus, et le roi donnera la dignité de la reine à une autre qui soit meilleure qu'elle. Verset 20. L'édit dit au roi sera connu dans tout son royaume, quelque grand qu'il soit, et toutes les femmes rendant honneur à leur mari, depuis le plus grand jusqu'au plus petit. Parole du Seigneur. Betela liloba nzambe maboko makasi. Beta maboko mama. Beta maboko, beta maboko. Thème na biso ezali à la place de Vachi. Mais batangeli biso histoire oyo ya roi Assuérus. Bisika azalaki na mboka wana. Roi Assuérus aza mokonzi oyo bajuif bakendaki bowumbu. Na kati na mboka wana bavandi kuna. Mboka Perse ezali kola grande puissance okola Babylone bake bowumbu kuna. Bake bowumbu kuna ba se retrouver na kati ya bowumbu. Bavandi barwa baleki, mais tango a roi Assuérus akomi na kati na règne na ye, roi Assuérus lokole laka epesamelaki déjà ba juif ke bakokende bowumbu, bakovanda kuna 70 ans na kati na bowumbu wana. Mais nzambe na bolingo na ye akotindela bango roi moko, roi wana akozala ketia, mais roi wana akozala païen, roi wana lokola roi Assuérus. Roi Assuérus a commis na règne na ye avandi ti amoni ke roi Assuérus asali nini a publié a libérer lokola promesse de Jésus alaki tango ekokaki a libérer ba juif bao bazalaki na posa kozonga bazongi kana na Jérusalem. Mais tango ba mususu basali nini batikali kuna, tango batikali bavandi na bango bamonaki ke batrouver bon ba juger bon batikala na bango na ba vivre na bokonzi ya roi Assuérus toleki. Sœur Priska zongelanga verset 10 ti na 12 avotanga ngai sutem nanga bapesi ngai na tongo lelo ezali eti Vachi. Mama mi betela maboko ko nalingi obeta maboko. Sutem nanga batuni motuna, est-ce que ozali Vachi na tongo lelo? Toko découvrir elongo ngana yo na ndenge Bible ezolakisa biso na verset 10 ti na 12. Soki na tongo lelo oza Vachi. Verset 10. Le 7e jour, comme le cœur du roi était réjoui par le vin, il ordonna à Mehumai, Bitsda, Arbona, Bigda, Abagda, Zeta et Kassa, les 7 uniques qui servaient devant le roi Assuérus, d'emmener à sa présence la reine Vachi avec la couronne royale pour montrer sa beauté au peuple et aux grands, car elle était belle de figure. Mais la reine Vachi refusa de venir, car elle reçut par les uniques
l'ordre du roi. Et le roi fut très irrité, il fut enflammé de colère. Amen. Est-ce que yo qui le kolanga? Place wana c'est plus qu'à insister les sous. Oyo qui ango? Oyo qui bien? Oyo qui bien? Te soyo ka bien bobeti mabo. C'est plus qu'à insister. Mais la reine Vachi, Mama fongola matoi, fongola miso molimo efongwama. Oyo ka bien. mais la reine Vachi refusa de venir quand elle reçut par les cyniques l'ordre du roi. Et le roi fut très irrité, il fut enflammé de colère. Betela Yesu maboko makasi makasi makasi. Nzambe wana zwa lokumu mama beta beta beta. Pona tongo lelo oza mwasi kitoko oza reine ba prince baza kati na esika oyo. Sutem nanga ezali eti Vachi. Est-ce que ozali Vachi? Vachi bazo lobela biso. Vachi aza mwasi pamba pamba te. Lobana aza mwasi pamba pamba te. Vachi oyo aza mwasi ya mokonzi. Loba Vachi aza mwasi ya mokonzi. Vachi aza mwasi ya mokonzi. Vachi aza reine. Vachi aza kitoko. Vachi aza na ba qualité moko oyo akoki kokana na moto te. Vachi na tongwa lelo eza yo eza ngai. Alléluia. Babi Vachi aza mwasi ya mokonzi. Première dame. Première lokola exemple si abimene lokola mama nani mama Olive elongi kitoko mwasi ya valeur mwasi ya tonda nesengo mwasi ya tonda na mbongo mwasi aza nyonso aza nango. Reine Vachi azalaki mwasi ya mokonzi mwasi ya kitoko mwasi ya belle figure. Alléluia. Mama na tongo lelo za mwasi oza kitoko no mono kitoko mingi lolengo lati lolengo vandi oza mwasi ya kitoko pepa na boza mwasi kitoko ko oza bateko oza mwasi kitoko oza mwasi ya kitoko ya mokonzi moko. Betela maboko mama beta maboko. Alléluia. Mwasi kitoko mwasi moko soki totali na niveau ya société na niveau ya physique mwasi oyo azali mwasi ya koka mwasi aza bien élevé mwasi aza malamu mingi mwasi ya koka na nyonso mwasi aza mayele wana nde Vachi. Mama nabike na tongo lelo za mwasi ya mayele oza mwasi kitoko wana ba qualité ya Vachi. Aza tipa mwasi yo na société aza mwasi yo ya bonne qualité atombwa mapenza na niveau social aza bien. Alléluia. Na ebisa lisusu mama yo oza mwasi kitoko oza mwasi kitoko oza mwasi yo taino eza kitoko oza mwasi yo tonda na nyonso oza mwasi ya pamba te. Me Vachi oyo aza mwasi oyo azalaki na mobali na ye mobali na ezalaki roi Assuris. Mama biso toza bana na Nzambe. Reine Vachi aboyi azodobéir aboyi kotosa mibeko ya roi aboyi ordre roi tindaki ke akende na miso na ye atambola bato pe baye tansu ba musu pe baye bayete aboyi kotambola pamba aboyi eza nango pasi te odendi ka liboso mobali na yo te odendi. Mais roi Vachi la reine Vachi aboyi liboso ya roi. Deuxième point nangeza refus na résistance. Reine Vachi a résisté, a refusé, a résisté penza. A résisté ko na makambo kuteza bolamu na ye. Mais Reine Vachi a résisté. Ndengo yo résistaka. Okotuna na mama ina résistaka na nini? O résista na makambo ebele. Ozo résister maloba. Ba parents to okendaki libala. Ba pesa ki oba mwa toli. Apesi o toli. Oyepe na ndako libala. Mobali pe apese biso na libala oyo tokotambola
boye mama kodefa te mama lobako papa kwesi mibeko lobi na ndako defa ya loba na defa tapesa kanga nini o resiste na maloba mobali na yo mama na koloba soki ba famille ezotombwama te ezokende liboso te po biso bavashi toze ebele na kati na bafamille toze ebele na kati na église toze ebele na kati na société oboyi mama oboyi kotosa meme maloba mobali na yo soki oboyi kotosa oyo ya mobali bongo boni bono oya kotosa oyo mokambi azokambi oyo na kati na église okotosa mama Albertine ndenge nini okotosa ya pa Cédric ndenge nini okotosa mama Bena ndenge nini ozo résister na maloba wana ozo résister maloba ya mokonzi apesi ordre me yo boyi o résister yango me lelo ntango yo ozo résister ozoyeba te sor ne ekozala nini po bible ezoyebisa biso to résister diable me yo leo résister diable na oyo atindaka otosaka te me yo komi ozo résister le roi des rois ozo résister basale ya nzambe ozo résister commission oza nango batia mutu moko likolo kuna ozo résister yaka nuit de prière nakoya te mama zongisa nakoya te betela nzambe mabokoko mama miso molimo efongwama matola molimo eyoka nakoya na nga te ozo résister kaka metongo lelo mama na koyebisa yo ke ko résister na yo wana un jour okozwa sort nango un jour okozwa réponse nango un jour okozwa pe conséquence nango alléluia alléluia vashi lokola mimonaki ngai awa mutu mosusu aza te nga mutu akokana nga aza te nga mutu asala aza te kaka ngai tokokoma nini biso toza bakristo mama oza mwasi balobi mwasi aza nini aza pole mwasi apesaka gu bisika molili ezali mama ntango yo telemi pole engalaka te bisika nyama nza yo ke otie tout droit me yo ozo résister na makambo oyo ekotombola yo ekomeme musika surtout na makambo ya nzambe boni tozo résister etala oyo nyonso barésistant bazo résister kaka kuna tokesa nini basi bato bakoteya moyebi te ke yesu masiya ezala mobali ezala mwasi ezala elenge biso nyo toza mwasi ya nani betela maboko makasi poza mwasi ya yesu masiya oza mwasi ya yesu masiya oyo yesu asomba na makila na ye oza mwasi ya valeur oza mwasi ya motuya mama tika ko résister na appel ya nzambe tika ko résister na mobali na yo tika ko résister na bakambe oyo baza liboso na yo okotanga kuna na Jacques 4:7 résister au diable nga point na nga ka suka na résister au diable na ye mama na conclusion na nga vashi amimonaki ke ngai oyo ndenge nazali kitoko na ngai lolenge na ngai nazangaka lipa te nazangaka kolata te nga mpe naza na bato natindaka nga kuna nake ekosala nini me vashi mpenza problème na ye cause na ye mpenza soki otangi kuna kaka na Ester wana 1 na 20 me na 19 sa conclusion na 19 vashi aboyi vashi atosi te vashi a perdre
Mutu atolo kwa mama Olive atombwa mikuna alingali abatu bango yeyo. Mama linga sala babango na mama Olive. Non pas exemple pour ye. Nani? Mama Denise poya ya sikona na kangi komote. Mama Denise betele maboko ko kwaza mwasi o atombwa mina katikati ya basi. Alléluia. Lokola mama Denise alobi ngande na zaboye. Ngaite na kotosa te. Papa titi na kotosa te. Na kotosa ye te. Vachi à perdre place na la royauté. Vachi à perdre na palais royal bisika zalaki malgré nyonso azalaki nango. Malgré rang social na ye. Vachi à perdre mais qui règne na ye. Maman nino yo etindaka yo molimo nini oyo esalaka yo ke obanda koboya désobéissance kota kati na yo mingi mama. Dans 10 minutes ya kolekisa na présence en Nzambe problème ya 10 ans solution mozoboya koyaba pokwa koyaba séminaire kopesa mbongo no ozoboya mama kandengo vandi wana nyatongo lelo gumba motuna yo na hotel misote oyoki yango oyoki liteyo mwa lento ya muke wana mama oyoki yango banda kobondela kati na yo banda kobenga esprit nyonso désobéissance kati na yo eza singe kokita tina bana na yo mama banda kobenga nango banda kobondela na kombo na Yesu Masia. Bengana esprit wana nyonso. Bengana esprit wana mama. Kokanga munoko te. Kokanga munoko te. Pokala mingi tozo yoka. Na place ya vachi. Est-ce que yoko remplacer? Banda ko bengana esprit wana nyonso. Banda ko bengana ngo. Banda ko bengana. Na bondeli bongo Nzambe azwa lokumu nkembo. Na nyonso toyoki na kati na esika oyo na kombo no Yesu Masia. Amen. Mibetela maboko makasi. Amen. Beta maboko makasi na milolo, beta maboko ya encouragement. Beta maboko na milolo ya encouragement, beta maboko na milolo. Amen. Togi kuna vachi désobéissance. Bozangi botosi na ndako libala. Mobalo a valoriza yo, apesa yo valeur, azopesa yo mitindo, ozoboya kotosa bakobwaka yo libanda. Amen. Botosi eleki mbeka. Atakuna na Bible na 1 Samuel 15:20 ndeka zobeta 7. Botosi eleki sacrifice. Okosa ba sacrifice ozokende mangengenge, ozokende ruzizila, ozokende zamba ya campus, okende soki wapi. Mais soki ozangi botosi eza pamba. Zana botosi na makambo na Nzambe. Zana botosi na milio vandi. Et surtout biso ba mama. Botosi eleki mbeka. Obina sina vandi na libalo yo nana kolongola ngai. Na boti bana 6 7. Na botele mapasa bana basi ya mibali kitoko. Mama bako rejete yo. Oko bwaka malokola vachi libanda. Tant baboka ki vachi libanda, batala ki rang social na yete. Batala ki rang na yete. Batala ki rang na yete niveau na zaki élevé babwaka ki libanda à cause de la désobéissance. Zana botosi. Mama ya AJS. Mama avani na kati ya base. Wazoka makambo ya base atosaka. Zana botosi. Siko vachi akei na place ya vasi ekozala. Mibetela maboko. Beta maboko. Zana botosi beta maboko. Beta maboko makasi. Siko tolingi to ya mama moko. Beta maboko.
tolingi toyoka na place ya vachi baremplace nani. Amen. Wana nakei kotelemisa mosali na Nzambe mama Bernadette tobeti maboko na makasi na bino telema esika ezwa bino telema esika ezwa bino. Kolobela likambo moko oyo ebonsami na maloba na Nzambe na pambuli mama Albertine Bishop Reverend o abengami visionnaire na biso esika zali Nzambe pambola ye na pambuli susu ya solo musa Nzambe Berger Cédric Nzambe pambola ye pe musali pasteur Pamala Nzambe pambola ye pe papa Dolphe esika zali Nzambe pambola ye pe ba servante nyonso ya vision pe ba papa mama bilenge bazali esika yo bopambola na kombo na Yesu ya solo ngai nazali oyo nakomi esiko mpona kelelo mbango otalisa bino mayeba pesi ngai kote na kambo na bino. Amen. Toyoki ndenge nini vachi asalaki musana ye ngai pe awa nazolobela sutem na ngai ezali ke je suis Esther nazali Esther mpona koremplace vachi. Alleluya. Tomoni vachi makambo na ye misana asalaki ndenge atambusamaki siko Esther aye kote place vachi bazoluka mutu nani akoremplace ye ndelelo oyo biso tozali awa tobengami lokola ba Esther. Esther, alleluya. Esther, alleluya. Est-ce que Esther azali awa soko azali abetela Yesu maboko. Amen. Nzambe azolokumu lelo ezali mokolo ya 8 mars o basi bazo sepela mokili mobimba ya kotesa pela valeur o bapesi bango kati ya mokili oyo. Alleluya. Kati na Congo na kati ya valeur mpe yo mpe oza kati na komonisa mato kotia mesika wana na place na yo. Amen. Awa tozolobela likambo ya je suis Esther mpona koremplace vachi. Toyebi ete kuna nyonso ntango bango aboyaki na ye bakonzi bazwaki mikano abi maintenant siko loka roi Siriki toki kotika bongo te ezalaki na mokonzi moko azali kuna nga na ye mpa na yo azali kovanda nazo roi Asirus ke nga naza na ye mpona nini toki kotika bongo te toki kozwa basi mosusu te mpo totombola bango na place wana afeke basi wana bazala oyo mpenza balaka su bote ya basi to misala ya basi mage ya boyaki nde mokonzi atalaki eza mabe te bazwaki 7 bajeune ser 7 bazwi bango batali oyo mpenza baseli kokende abi fozwa basi oyo bayebi mibali te. Alleluya. Na basi oyo baza vierge mokonzi aloki eza bongo nga na ndimi bazwi basi wana
batali basi wana basili kozwa oyo bazalaki vierge bayebi mibali te bazwi bango ti batambusi bango bakeli kula bango ndako bango esili kovanda ntango bazwi ndako wana bango basili kovanda mpe bazalaki moto azalaki kokadre bango eza mwana mwasi moko Egaini ye nde azalaki wana mpona ntina na kotala bana basi wana me nani na lingala balobi ete mwana mobali wana bapesaki etolola parceke aza impuissant po moyen touche bana basi wana eza te alleluya parceke bana basi wana baponaki bango nyonso bazalaki vraimen bavierge alleluya na limete ya solo soki eza bongo baponaki bango baza bavierge bakendeki seke babongisamaki mpenza kowuta na mesi ye moko me bana basi wana mpe abi babongisa biloko kitoko oyo ekomisa mosi kitoko beauté ya kolata ya kosala makiyage sadi ya makolo na bilamba bakende kotia na kati ya ndako na bazali kozala alleluya bazali kotia na ndako na kati bazali kozala bazobatela bango bazokengela bango bazosala bango nyonso oyo bango esili kosala parceke mokonzi alobi ntango basali bongo nani jeune sœur moko alobi ngai nazolela parceke mpona kotala esika batie biso awa eza mpela mpasi mingi ifo komema kobima te mpasi tozali toleka alleluya tokoleka na cour wana explike oyo ebandi tikino na 4 sikoyo ngai na bandi na 5 ti tolosuka tozwi 5 toleki tozwi 15 toleki tozwi 17 mpona kokende nokinoki mpo toumela te ntango basali ndenge wana bana basi wana bavandaka kuna alobi basi wana bazoteya bango matoba moko oyo esengelaki oyo ebongisamaki mpona tia na bango me mokonzi atali abisiko basi oyo nde bazali awa eza na mwana mwasi moko mokonzi azali kolonga mingi ezalaki Esther alleluya Esther wana azalaki noko na ye Mardoché me kotala noko ne wana parceke nani Esther aza orphelin de père de mère mama kufa papa kufa noko ne wana remplace lokwa tata na ye alleluya lokwa tata na ye nde moto abokoli ye me liboso ya kokati kovanda pembeni ya Mardoché lokwa tata na ye atosaki respect makambo kitoko mingi nde esalaki ete solo ntango Mardoché ayoki bonke bazoluka basi oyo bana basi baza mpenza banani bamoseka mpo bakende na cour de roi akende kozwa Esther mpe akende kokosina na katikati ya groupe wana alleluya parceke azalaki sire na mwana mwasi oyo ya bokoli esili bongo te ayebise nde toza bo oyebi balingaka biso bajuif te mpona biso bajuif eza mpela mpasi mpona ntina nani mokonzi wana so olobi oza juif bakobimisa yo alo koloba te oza juif me koloba te yo oza adasa me naochange kombo na yo na Esther parceke kombo ezalaki adasa wana na kijuif ti sukasuka bachange kombo wana akei mpe akoti mpe bazwi ye Mardoché azalaki moko oyo afandaki na bowumbu wana na Babylone alleluya sukasuka nza kovanda na bowumbu na Babylone nzambe kosala ngolo ete solo ye akoti mpe na kati ya ibu wana ya baroi mpe nzambe amonisi ngolu mpona ntina nani Mardoché ke azala moko ya kotombola mwana na ye lokola mwana kazi na ye alleluya adasa ngeloba Esther ntango ya kei na kati ya ndako wana abi ye mpe azalaki kitoko mingi azalaki kitoko be de figure kitoko taille mpe moyenne sali malamu mpena kitoko akei mpe avandi wana kola ndako wana bavandaka eloko na esalamaki nani Mardoché azakala kotala mwana wana Esther ntango nyonso kotala nde kostive nde bazomema ye nde bazosala ye nde bazobatela ye ese bazofana malamu nde nateya mwana oyo ese osala mokulu te nini aza kokende ntango nyonso na kati ya maison wana
soka komi akuta pe solo mwana wana bafangaki na baninga na ye pe azalaki malamu. Alléluia. Pe mwana mwaso eregaza ko bomba ye azoko tala penza bien ko battre bien. Mais misu ya mokonzi ezalaka na nani na Esther wana azwi motangi zwa 5 oleki ti ozwi 15 oleki ti ozwi 17. Esther 2 5. Esther chapitre 2 verset 5. Il y avait dans Suisse, la capitale, un juif nommé Mardoché, fils de Jaïr, fils de Shimei, fils de Kib, homme de Benjamin, qui avait été emmené de Jérusalem parmi les captifs déportés avec Jéconia, roi de Juda, par Nebuchadnezzar, roi de Babylone. Il éleva Hadassa, qui est Esther, fille de son oncle, car elle n'avait ni père ni mère. La jeune fille, verset 15. Lorsqu'à son tour d'aller vers le roi fit arriver, Esther, fille d'Abigaël, oncle de Mardoché, qu'il avait adopté pour fille, ne demandant que ce qui fut désigné par Hégaï, unique du roi et gardien des femmes. Esther trouva grâce aux yeux de tous ceux qui la voyaient. Verset 17. Le roi aima Esther plus que toutes les autres femmes, et elle obtint grâce et faveur devant lui plus que toutes les autres jeunes filles. Il mit la couronne royale sur sa tête et la fit reine à la place de Vachi. Alléluia! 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 Esther baza awa, Esther azali, soko azali abetela Yesu maboko makasi. Nzambe azali malamu. Lelo Mardoché aliaki pete solo ye azangela mpona ntina basi wana moseka oyo baponamaki esengi abranche mwana-nkazi na ye. Alleluya. Mpe akendiki soko branche mwana-nkazi na ye parce azalaki sila likambo asalaki kota ndenge abokoli mwana na ye, kota ndenge amemaka mwana ye, koto ezalaka na mwana ye, abi mwana soki akoti na kuru wana akoresir akozwa parce que mwana ngai na yebi mpela abokoli mwana na malamu. Alléluia. Pe mwana nakotaki kuna na kati ya kuru wana. Solo totali mpona ntina Esther. Esther azali moko azalaki mwasi kitoko pe azalaki na étoile. Alléluia. Azalaki étoile. Esther azalaki kongenga. Esther aza spécial. Aza spécial pe aza révélation. Alléluia. C'est les quoi révélation mpona Esther. Comment la révélation? Il y a sa toile, à sa révélation, à sa grâce. Lokola ye, à sa grâce. Lokola ye, à sa révélation. Révélation wana, grâce wana, et qui t'a qui na kati, il y a mboka ba juif. Alléluia. Et qui t'a na mboka ba juif. Parce que kuna, ezalaki penza, basi bazaki na bango. Mais bazweka nani Esther. Parce que Esther azaki moko baponaki na noko ne po akende ko défendre basi wana ya ba juif. Alléluia. Lelo abiso tozwi Mardoché lokola tika nzambe. Nani Esther lokola Christ. Alléluia. Parce que nzambe ya sali musana ye. Kele ko tika te mwana waza lokola nzambe tika ngai nazwa mwana oyo pote kombo pesa nini ekumama pe ya solo akendeki kosa musala avandaki bien atosaki bien pe ya solo grâce ezalaki kati na ye emonisamaki ete solo akota na cour de roi na grâce wana azalaki nango yake na cour de roi akota na cour de roi pe amoni ya solo mwana mwasi aza kitoko mpona baso bazosala maquillage bazobi bazolata ndenge esengeli me ya solo roi amona kaka nani Esther ya markaki Esther markaki. Alléluia. Pe Esther aza spécial. Loka aza spécial. Et là on aza spécial na basa ba mema kango. Abi étoile elle y a partout. Ezala tozui étoile o ekeleki na ba 3 marches et ba
Yesu Kristo place abotamaki na base eloko etamwisaka bango nini eza étoile ye azali kobrille na ekuta motema na ye bizala na ye comportement na ye étoile mutu nyonso esika aza na étoile na ye ekobrille alleluya ekobrille atako molili eza wana molili wana kolungwa étoile ekodomine nini molili parce que ye moko étoile pole akoti wana esika mwana mwasi mama tozali awa ezali yonde mutu bazobenga na place ya Esther esengelo brille alleluya daye pe liboso oza Kriste alleluya oza Kriste po kati l'église oyo abi église aza mwasi alleluya aza mwasi lokola yo oza Esther oza mwasi okongenga okomema okotambusa ebele ya maloba to bakama nzambe katikati na yo alleluya mama ngenga elenge ngenga lukoza na place ya vashi alleluya pe ngolo eza kati na yo me akosala ngolo nzambe atie kati na yo bakapasio nzambe atie kati na yo me akosalela yo alleluya abi yo za spécial parce que Esther azaki nani spécial yo poza spécial mama kuimona kapamba te eleko kuimona pamba te mais telema penza na misala oyo l'église na yo na commission na yo na ndako na bino place osalaka place otekaka lakisa penza qu'est-ce que ngana sa Esther baboyaki ye te alleluya Esther baboyaki ye te ti suka ntango yakendeki bamoni taso na banyonso oyo tokoki kozwa nani po biso akoma na kati ya nani ya azala mwasi ya mokonzi alleluya abalobi na 15 na sewete la femme Esther trouva la grâce aux yeux de tous ceux qui étaient de tous ceux qui étaient là. Alléluia. Abi tangu wana bana basi basaki na kita meso wana. Nani Esther a trouvé grâce na bakonzi nyonso basalaki wana. Alléluia. A trouvé grâce. Abi biso Monica te sowe sali grâce na ye. Alléluia. Doye abalobeta solo. Et roi aima Esther plus que toutes les autres femmes. Alléluia. Abi mon konzi c'était mon konzi a lingaki basi abi Esther koleka basi nyonso bazalaki wana parce que batali beauté na ye lolenge na ye comportement na ye ndenge avandelaki kati ya maison bazalaki na base egawa pelo pesa pe rapport na mokonzi ke mokonzi avanda bana basi wana mais solo mwana mwasi oyo esengeli kaka tomoni nani Esther. Alléluia. Est-ce que yo bakopesa rapport na église bakopesa rapport na mukambi na bakambaka yo bakopesa rapport na kati ya ndako na bino na kati ya baboti na bakopesa rapport kia songa na moni mwana oyo na basi mbana nyonso na boti kaka ye na basana na nyonso na basana nyonso na moni kaka ye mama zwa place ya Esther. Alléluia. Lokumu na Esther zwaki polo zwango. Alléluia. Ozwa lokumu wana tika lo lendo tika lo fundu tiako bude tiako yimayo parce que tout le monde est solo na place ya vachi yo sa nini okele ko remplacer. Alléluia. Alléluia. Nzambe wana lobete ngana za nzambe mais na kata ko za nzambe na sana beso ba oba ko saela nga. Alléluia. Loko za Christ loko za mwasi oponemi obongisami esengeli yo tema osami sala nde ba yosenga. Alléluia. Parce que abaluvite bazalaki nkonzasaki na posa ya Esther parmi bana basi wana mosusu et elle a obtenu grâce et faveur devant lui plus que toutes les autres jeunes sœurs. Habillé à lui faveur koleka bana basi wana mosusu. Alléluia. Bana kola kotala comportement na ye yo pour sa faveur okim sa faveur obiusa ba grâce na yo onzamba pesa yo lokola lo lendo lokola lo fundu lokola ko yima lokola ko boya oke place ozali osaka te église ezesika ko tombola bangolo na yo nzamba chayo. Alléluia. Esika faveur ko commence besika. Alléluia. Parce que ça parmi ba oyo ba ko obtenir grâce ba ko soit grâce
bakozwa ngolu mais yo oboyi. Est-ce que okoki koremplace place ya Vachi elenge okoki koremplace na place ya Vachi mama koremplace place ya Vachi elenge mobali yo pesa makambo na yo na likambo ebimele lobeli pesaka mwasi te mobali poza esengeli penza yo sa makasi okende koremplace. Alléluia. Père balobi boye. Et il mit la couronne royale sur sa tête et la couronne royale sur sa tête et la reine à la prince de Vache. Alléluia. Abiba chepenza ekoti kati ya motuna ye ekoti lokumu wana bakiko memeti wapi na bako akoma na remplacer place ya nani place ya Vache. Mama yelo oyo Vache aza type moko oyo aza malamu te ezoluka changement. Siko Esther aza type oyo azopesa bato bema posa ya baba kosala makambo oyo esengeli mpona ntina makambo nzambe etombwama. Alléluia. Yango wana telema sala misala luka nzambe bongisa na makambo nyonso esengi mpona yo koma koluka te oyo mpenza nzambe alingi te. Abi tokotala makambo oyo misatu oyo esengeli kovandisa bomoi na yo botosi na yo bolenge na yo na malamu tiokoma na libala. Alléluia. Totali il faut se soumettre à des soumissions, il faut se soumettre na mokambi na yo, il faut se soumettre na baboti, il faut se soumettre na zanini obéissante, humble. Et c'est belé sotango kuna botosi komi kitisa komi batela. Alléluia. Yo mi batela komi mema kambangu mbango kei otaka tende nosokele oyebete yo za moko ko remplacer Vache oza mutu nzamba pamboli lipambe woni fekele tina suka. Alléluia. Il faut que yo batu penza bazo eloko eza kati na yo tozwi mokanda ya nani ya tozwi mokanda Proverbe 1:8 mapiso tangeli biso kotala ndeni penza mutu atosaka mama tosikelenga atosaka wayoka toya baboti wayoka batoya bato esikelene penza komaka. Alléluia. Parce que mutu ayoka toya baboti watosaka mutu wana apambola maka pia solo azaka mutu azaka likolo parce que azotosa mwana mwasi nikotosa te oningo tosa te niko samaka ndenge na yo okaba kozwa couronne ndenge nini opambola ndenge nini okobala ndenge nini okeliboso ndenge nini tokei. Proverbe 1 chapitre 8 la Bible dit: écoutez mon fils l'instruction de ton père et ne rejette pas l'enseignement de ta mère. Alléluia. Alléluia. Bayem sibiso kia solo mwana yoka penza toli ya papa na mama na yo na sekuna so tango yoka ta solo yango eza lokola nini toke. Car c'est une couronne de grâce pour la tête et une parure pour ton cou. Alléluia. Abieza pena couronne de grâce eza lipambo lipona yo na bomo ina na ministère na yo eko kenetiki no yo nzamba kobenga yo soko za botos soko lingi ko za loka Esther nzamba wana kusunga yo peko za mutolo bakolati so penza mayaka oya lokumu. Alléluia. Mais yo Esther. Alléluia. Esther. Alléluia. Nanda kotosaka te nanda kotosaka te obulaka ba parents ese kozwa couronne wana oyaka toeta mukete. Esther obulaki toya madoche ayo ekondimela madoche alandaki ye restriction na ye atikaki te koyeba na penza kotosa papa wana azalaki loka noko na ye. Alléluia. Tiki na koma kitina suka yoko na kule roi pour que los bala mokonzi. Alléluia. Yo toyebi te nini nzamba so bongisila yo ya malamu o nzamba bongisila yo na bomo na yo
mais quatre églises aux alliés, c'est qu'on soit ébélé. Nous avons salé bango na quatre églises. Nous avons avancé na quatre églises. Attiré bango le ébélé. Porte bango qu'on soit liboso. Yaba sali oro. On soit ébélé pour la sali oro. Je le commande. Montomoko pour soit couronne. Nanza penza mayele ya botosi ya bozwi ya ukelibosia kwa mata kotomba ma parce que essa tomba maki alléluia atomba maki spirituellement tomba maki asaki mwana asaki na position o esengeli asaki mwana asaki na position o esengeli penza solo nzamba sepeta solo o penza Christ kati na ngai alléluia parce que Christ asaki obéissant na papa na ye tia keloko baka matele kulusuka keloko kufa atosa ki nyonso wana pasi wekomela kiye abina ko kimate loko eza bongo papa lobi iyo nandini tia keleki na kwa haleluya esekenza botos atosa ki est potosa eza potosa so botos mwana ezali oko remplacer nani vashi mama elenge tosa mama elonge mikidisa mama elenge moneta solo ngai na place ya fashi na zate na za place ya Esther pota sama kamine le penge na kota coup de roi na kele ko so roi le ro pale pour Yesu wana kati na ngai asa pamba te mais sa fille esa comme moi asa lumière asa éclaireur asa spécial kati na alléluia. En tout cas, c'est mon milieu pour qu'on a Esther. Oh marié, pensa mawa. Il faut tout ça pour battre comme son monde. Alléluia. Toke susu mama priska zwa. Dans la biso. Na Psalm 91. 1. Chapitre 91, verset 1. C'est lui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, repose à l'ombre du Tout-Puissant. Parole de l'Éternel. Alléluia. Oyoki. Abi mutu o badi masai. Yesu masia badi masai lingele kinguya. Alléluia. Mais yo soki osamu toza auprès du maître okobatela le boka yako salikona yo mwana o Esther lokazaki na kotosa maloshe nzamba sali kobatela ye parce que ye moko ba sali lokoka nzambe na samba bele oyo alléluia papa na mamulo ba samba nzambe est-ce que tosa bango pour ye baka so tosa restriction bango nzamba ko batela yo ko bomba ko protéger yo e ko samba posa nyoso achakata yo baka pasteur bele ko sakata yo mais ce ko tosa kate est-ce que le bongo nyoso nzambe ko salikona yo non yebaka peut-être nzambe atiki yote ataki eseta mukoti mukote kuna pesa basaki na sali nzambe asaki na ye loboko asaki kona ye abatela ki ye aproteja ki ye abibango nyoso basaki bamuseka bato braba yebaki mibali te kasi metala mage blokolia mage kolata mage neba maki bango mesuka babusuka sala nyosto sale bele ya pama bazwika mutu moko Esther zoto tikali tala shwa nzambe negesalaka est-ce que yo zana shwa nzambe haleluya ozakata shwa nzambe ozakata premo pona mi nzambe tika pe nzamba pona yo parmi ba o basana yo haleluya le musio pe nzamba pona kibotala yo kayo na mutu osemi sala o yo motamu bola na samu malamu yo motamu la kotaisa batukisa salina mais yo boyi maman, lamuka, je vais ces acteurs qui sont moissonnés, potobuka, Esther abuka qui alléluia, Esther abuka qui, parce que alona qui na yeko sama botosi, atosa qui nesa milona na yesalaki, alona qui botosi, parce que atana ye, na qui botosi, na kuna bakeneki, asaki na botosi. Mabusu bazako yebisa ye suke botere ye nini e botere di pambo de levaso alléluia maboko to bete su maboko parce que botere c'est dans l'équimbeka botere c'est l'équimbeka alors les sabongo yo lelo la place na place ya vachi alléluia la place na place ya vachi non sa vachi leki tozo sango sima sikolo Popé barua bayebeta solo ezapela ba fille moko su bazalaki ezalika kayete Esther a remplacé par le oui malgré yazalaki na lendo na ye le premier tato su une belle fille o penza ko tomba la susu ombo oyo mokonzi akomi na esengo alléluia
akomaki nese okomona misele esalamaki kuna na kati ya puku parce que azwi mwasi aleki kutu basi nyonso na wazalaki na ye. Alleluya. Yo oza wapi? Mama oza wapi? Elemo oza wapi? Na komisi ozalaka kuna koma mpe soki nani obe kosambisa mpo otombama etwale otufa na kosilika na kolobaloba na koboya abipelisa etwale na yo. Alleluya. Zala mwana mwasi spécial bato nyonso bakotia solo za etwale esika etwale ezali lumière ekitaka molile longwaka babo koma kamba na moko te mwa mosala nzambe waza musala nzambe te. Est-ce que yo kwa osambelaka te osambelaka oza musala nzambe naza musala nzambe. Est-ce que yo oza ma pasteur te maintenant oza ma pasteur te oza ma pasteur mais nazo kwa musukati na yo ngengana yo place ozali. Alleluya. Yoka ngai na lobaka na pana ngai nazali koloba te koloba mpona tina place ya Esther namoni pasi na kobongwama me mama azalaki papa azalaki meteka soki mpo baoncle ya so navandaki kaka bakosomba eloko boye ya biso nyonso yo bakokota bongo pesi kuna yo vanda ndenge wana bosomba sapato yo boswa te yo vanda ndenge wana pesa kuna. Alleluya. Nyonso akotana na misu nazotana na misu nakoloba eloko moko te me suka so nzambe abombelaki ngai. Alleluya. Bana na bandoko na ngai nyonso so tali moko boye omona bango boye te otala bomba mibale te me nzambe okoza malamu ngai napona bonne part nazwi mobali akobala ngai babala na kati ekole na couvent babalaka ngai na couvent kuna baye alifanya hivi nasa besoin mwana mwana kaka tosaka tu besoin bana nasa besoin mwana ho kaka kwa bite mwana matebite ngasa besoin mwana ho. Alleluya. Ndio aswaka ngai lokola grâce ba moko pe ibale balami esili ngana déplacer moko na ngasika lo jamais mwana ko bala il faut mwana mususu mwana ka fa bala. Alleluya. Esi ngana Amerika kite lelo ngana zo tatu na nzambe lo lenge nzambe zo tamu silangai me ba koso mone bango eloko moko te kona nini ke ba mibongisaki te lo lengwe pai so batali pembe na bango fitane ba so lata bizali batolisa meke ba komaki na place nini ya vache bazaki lo ba bazaki ba vache mengana pour remplacer wapi na place vache azalaki mama oza nécessaire makambo no sala so ba beza ba beti kango esa mabe luko sala malamu na commission vali ne siko vali na kete église o esengo lona mbula o poto buka Esther asa moko pesa lipamboli na kati ya dossier. Alleluya. Asa moko lipamboli na kati ya ba juif na basoko ke kuno opilwe ko yoka de Esther leba ni basala oboma bango ya swaki ndingisa ya kumipima bile peko lia peko mela akewa menoko tama kambuna yoki neto sabo soko tele mate bako mama ba juif toko kufa alors que ça bongo to soit plein ndingisa ya kumipima bile tokila parce que pour les cambo esalini eleka. Alleluya. Nyuso wuti wapi na Esther bakeiko pima bakeiko gêné bako prier pote ba juif ba boma bangote parce que ko linga bangote na kati ya shi. Alleluya. Wanza misa Esther te maintenant botos lege botos e boti pensa batu bakamo mwanzela Esther batu bakangola mi kufesa kipola tina bango kufelo ngwe balumendeni likambolo ekele kosila na modele o eputalo kalife bakufa isite parce que bakele kotombola gene yo ya ko genete obondela kate antego yese ninga Christ omama mamioso zero kobondo ni akate kwekizo ni akate nyoska facilité mama zwa penza place na yo ya Esther na ndako zwa place ya Esther mobali zwa place ya Esther papa zwa place ya Esther parce que Esther za moke demo ya malamu. Alleluya. Pote yo ke ko remplacer vachi maboko. Parce que l'on a dit pas. Si vous êtes un nani, Esther, parce que elle nous a remplacé ma couronne. Les gens qui s'appellent couronne, yo.
na commission na yo lelo songo bali a osi koyeba malamu mama elenge lelo bana basi ebebeli kopuse pele mama te lelo koma mama d'ailleurs kutu ngai vache sia lekie si pas comme Esther nous pas Esther lelo ko yo lobi o matangenge nana koma mama lokangai yabo koboya kama mama te pusa nanga paske abike munoka mukole lumbaka solo wana ezana tina Pour l'appeler Sœur Laurette, en tout cas, on lui mettait la main pour bien mon c'est bien. Amen. Oui, je vais prier pour clôturer, mais seulement, il y a une seule mon corps. Ma camonion, celui qui n'a pas de tu dois savoir ceci. C'est à toi de choisir. Olingo à la vache. Tout le monde à Esther. Amen. Esther n'a pas chi bakokani. Le bas bakokani. Et le bas sous bakokani. La question exercice. Voici. Et ça a combien de lettres? Comptez bien. Comptez très bien. Vasti. Et ça a combien? Là, ça dit quoi? Et ça a combien de lettres? Et ça a combien? Esther, et ça a combien de lettres? Esther, combien de lettres? 6 lettres. Ça veut dire Vasti a 6 lettres. Esther pas là. Baroumi balé apparemment bakokani. Son tali dans la Bible, Vasti a qui plus belle. Esther pas là qui plus belle. Alléluia. Mais à la seule différence, beauté à Vachi, il met la royauté. Beauté naïe et pénalisé la royauté. Amen. Mais la différence, Esther a la beauté, dans la grâce aux la reine. A la beauté, ma pani n'a pas sentinelle. A la beauté, ma pani n'a pas moutazana ma moyenne. Mais à la différence, Esther a cette toile. Quel que soit ici qu'a bâti, place les as à la Nicole. Et je suis venu te dire ceci. Tu es Esther. Tu es une étoile aux stars. Quel que soit ici qu'on vende, quel que soit ici qu'on s'allait, il y a que tu as une position spirituelle. Et cette position, c'est le monde. Enfin que ma communion se change d'ici aussi. Et je te dis ce matin, cet après-midi, ma communion ma vie na yo. Message pour la maman, c'est pour le cerf aussi. Esther a devoir remplacer Vasti. Esther a des qualités au Vasti à la moté. A remplacera Vasti, mais Esther a ses toiles, a sa position partout. Alléluia. Attends, il va Vasti si ma carrière ma place. Mais Soraya se présenter, lui je suis Esther, va passer place Nicole. Alléluia. Cette année, tu dois recevoir une position. Dans le but, il faut soit position. Grâce à yo, et ça n'a pas te belé, va se retrouver. Grâce à yo, et ça n'a pas te belé, va se localiser. Tu es Esther, grâce à Oyo Sanango, et ça n'a pas belé, va changer. Amen. Amen. On a la soeur, on a la maman, il y a pas Esther. Tu es appelé à briller au-dessus de tout et au-dessus de toutes choses. Alléluia. Et maintenant, je vais faire une prière sur toi. Je vais seulement te positionner. Esther Kombone Ngoloba te atika la rabi sikasa. Esther Kombone Ngoloba nazala nase mais nazaya sete. Navanda nanda ba tata nanga mais nazaya tata nanga te. Navanda repa noko nanga mais nazaya noko nanga te. Navanda na kisensu mais nazaya kisensu te. Na kisensu na koyiko mata ba pe ba moninga. Na 15 heures tozo que des concerts à long mongo abana na kisensu akola na kisensu mais parce qu'elle avait compris qu'elle était une étoile. Aujourd'hui, le monde entier parle d'une sœur à Outa la Kisensu. Esther pas à moi, n'a pas mais pas
sentinelle, mais parce qu'elle avait compris son rôle, sa place. Alléluia. Jésus Seigneur, Amen. Grâce à Esther Moko, Église Rose Lupa. Grâce à Esther Moko, famille Rose Kalissus. Grâce à Esther Moko, Marambogo Bongwa. Lobelanga, Amen. Simbola Loboro Likolo. Simbola Loboro Likolo. Lobangai. Tanga Kombono Lobangai. Tanga Kombono Lobangai. Naza Vachite. Ngai. Tanga Kombono Yongai. Nazali étoile. Lokola Esther. Atana vandi bisika batu bayebite. Atana vandi bisika batu batia akate. Mais lokola naza Esther. Kombo nanga kozala pembeni ya roi. Esther avandaka suka na bakonzi. Ngape lokola nakovanda na bakonzi. Nakovanda na bakonzi. Nakovanda na bakonzi. Esika nanga na vandi elongo na kondima nanga te. Na yebi na pokwa lelo. Naza Esther. Naza Esther. Nakovanda na bakonzi. Ata naza na ndaba libala. Lokola na Esther. Nakopesa chance na mobali nanga a se retrouver. Ponga Esther nazo place. Na kombo na Yesu. Molimo nyonso okitisa. Molimo nyonso obwakisa. Ya désobéissance. Ya résistance. Na bengani yango na vie nanga. Na kombo na Yesu. Nga Esther. Esengeli na vanda. Na sama kola Mardoché. Nga Esther. Esengeli na vanda. Na sama kolo. Ya yo ya so batelanga. Na yebi ke yawe. Yo yo batelaka nga. Olala kate. Pe olimba kate. Na kombo na Yesu. Seigneur, je prie au nom de Jésus. Je te remercie pour ce message. Je crois fermement que tu as changé ma statue à ma demeurer. Autrefois dévastée, désobéissante, résistante. Seigneur éternel, cette fois-ci tu nous as appris que nous ne devons pas être dévastés. Nous sommes pas Esther. Adanaza Mobal, mais je suis Esther auprès de mon roi. Je suis Esther auprès de mon Dieu. Je suis appelé à occuper de grandes fonctions pour qu'à travers moi, que les autres se retrouvent. Seigneur, fais que l'esprit, il y a obéissance, que l'esprit, il y a soumission, est caractérisé. Maman, Seigneur, l'église a besoin d'Esther. Ce sont les Esther, ne va sauver dans quelle situation. Ce sont les Esther, ne va relever ma grande vie. Ce sont les Esther, ne va donner ma cas, beba lobaka, tamo makambo comme yo beba. Yesu Masia, Vashti, aboya qui kotosa, lorsque la décision est qui a contre-temps. Je sais que dans notre parcours sur la terre, il y aura des moments où tu donneras des décisions, à l'encontre et à ma désir la mission. Mais c'est à ce moment-là que tu vérifies notre obéissance et notre position d'Esther. Seigneur éternel, nous voulons être des obéissants, des obéissantes éternel notre Dieu, des gens obéissants, des femmes obéissantes, des hommes obéissants à ta parole, à tes instructions, soumis Seigneur éternel à tes préceptes, afin de vivre la gloire cachée dans ce message. Oh Dieu de gloire, sois loué, sois béni. Je répands l'onction royale au nom de Jésus. Je répands l'onction royale au nom de Jésus. Comme on a parlé d'Esther, Esther était une reine. Maintenant, Seigneur, je répands cette onction au nom puissant de Jésus. Laisse que la couronne royale et ma déposée dans mon cœur, na kombo na Yesu Christ Masia. Okokuta na bato, bato basilika ya de cela 10 ans. Maintenant on va comprendre yo, à comprendre te kande kei et ke wapi. Je suis Esther, na longola kanda ya roi. Je suis Esther, na silisa kapasi ya roi. Je suis Esther, na pesa que servo na royaume. Seigneur éternel, que cette couronne est à la licoleur moko na moko. Que là chacun de nous a trouvé grâce. Liboso bakonti, pe liboso ya yon sambe la bongo. Père, je déclare cette prière accomplie au nom puissant de Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié. Amen. Est-ce que tu peux acclamer le Seigneur? Magaliza kisoki makangi
Est-ce que